must return to the true Bible apostolic Nous teaching. devons retourner aux vrais enseignements apostoliques et bibliques. tosengeli kozonga na malakisi ya solo pe ya bontoma pe ya What biblia. does the Holy Scripture teach about God? Qu'est-ce que les Saintes Écritures enseignent sur Dieu? Makomi masanto ezali kolakisa nini likolo na nzambe? There's only one God. Il n'existe qu'un seul Dieu. Nzambe azali se moko. And we understand this one God revealed himself in different ways. Et nous comprenons que ce seul Dieu s'est révélé lui-même de différentes manières. Pe tososoli ete nzambe oyo moko amimonisaki ye moko na lolenge mingi. He is creator. Il est le créateur. Azali He mokeli. is judge. Il est juge. Azali He is mosambisi. savior. Il est sauveur. Azali He mobikisi. is king. Il est roi. Azali nkumu. But to accomplish the plan of Mais salvation, pour accomplir le plan du salut, Kasi mpona kokokisa mwango ya lobiko, God revealed himself as our Father in heaven. Dieu s'est révélé lui-même en tant que notre Père au ciel. nzambe amimonisaki ye moko lokola tata na biso kuna na lola. In his only begotten Son on earth, Et dans son seul Fils engendré sur la Pe terre, na kati na mwana na ye moko apesameli momboto wana mokili. Emmanuel, God with us. Emmanuel, Dieu avec nous. Emmanuel nzambe longo na biso. And since the day of Pentecost, he lives in the believers by the Holy Et Spirit. depuis le jour de la Pentecôte, il vit dans les croyants par le Saint-Esprit. Pe uta mokolo na Pentecote akobika na mitema na bandimi na nzela na Molimo Santo. God above us, God with us, God in us. Dieu au-dessus de nous, Dieu avec nous et Dieu en nous. Nzambe likolo na biso, nzambe longo na biso, pe nzambe na mitema na biso. And if we pray our Father who art in heaven. Et quand nous prions notre Père qui est aux cieux. Pe tango tokobondela te tata na biso azali na balola. We don't pray our Son who art in heaven. Nous ne prions pas notre Fils qui est aux cieux. Tokobondela kate mwana na biso azali na balola. We don't pray our Holy Ghost who art in heaven. Nous ne prions pas notre Saint-Esprit qui est aux cieux. Tobondela kate Molimo Santo na biso azali na balola. We understand the purpose of these divine manifestations. Nous comprenons l'objectif de cette manifestation divine. Tozali kososola ntina na bomimoniso epolele ya And nzambe. by the grace of God, we are returning to the true Bible teaching. Et par la grâce de Dieu, nous retournons dans les vrais enseignements bibliques. Pe na nzela na ngolu na nzambe tokozonga na malakisi ya solo ya Biblia. Over 20 times we read in the epistles. Et plus de 20 fois nous lisons dans les épîtres. Pe koleka mbala tukumi bale tokotanga kati na makomi masanto. God the Father of our Lord Jesus Christ. Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Nzambe tata ya nkolo na biso Yesu Kristo. Not a single time do we read God the Son. Il n'y a pas une seule fois on lit Dieu le Fils. Ata mbala moko te bazali kotanga nzambe mwana. Not a single time in the scripture you find the term God the Holy Et Spirit. même pas une seule fois dans les Écritures nous lisons Dieu le Saint-Esprit. Ata mbala moko te na makomi masanto kotanga nzambe Molimo Santo. Not one time. Même pas une seule fois. Ata mbala ata moko te. Beloved brothers and sisters in Christ, Bien-aimés frères et sœurs en Christ, Balingami bandeko wabali pe basi let kati na all the Kristo. churches have their own way. que toutes les autres églises aient leur propre voix. Tikete mangomba masusu mazala na banzela na bango moko. But you who believe the message of the hour, Mais vous qui croyez le message de l'heure, Kasi bino baiboko ndi masango na tango oyo. your time has come votre temps est arrivé Ngonga na bino ekoki. to only believe as the scripture says. de croire seulement ce que disent les Écritures. Ya kondima kaka o makomi makoloba. The same applies to water Et baptism. la même chose avec le baptême d'eau. Ndenge moko na libati na mai. In all the churches, they use the formula of Father, Son, Holy Dans Ghost. toutes les églises, on utilise la formule Père, Fils et Na Saint-Esprit. kati na mangomba nyonso bakosalela katata mwana pe Molimo Santo. Not a single time, Même pas une seule fois. Kasi ata mbala moko te. not one time Même pas une seule fois. Ata mbala moko te. was that formula used by any prophet or apostle. Cette formule n'a jamais été utilisée par un quelconque apôtre.
lolengo na kosala nano esalelama te ata na ntoma songolo. The Apostle Peter was present when the Lord gave the Great Commission. L'apôtre Pierre était présent quand le Seigneur a donné la grande commission. Ntoma Petro azalaki wana tango okolo apesaki mokumba oyo He monene. heard the Lord say, baptize them into the name of Father, Son, Holy Ghost. Il a entendu le Seigneur dire, baptisez-les dans le nom du Père, Fils et Saint-Esprit. Ayokaki nkolo koloba ete bobatisa bango na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo santo. Before I can baptize into this name, Avant que je baptise dans ce nom-là, Liboso ete nabatisa na nkombo wana, I must know the name. je dois connaître ce nom. nasengeli koyeba nkombo wana. God is Father, but what is His name? Dieu est Père, mais quel est son nom? Nzambe azali tata kasi kombo God na ezali is nani? King, but what is His name? Dieu est roi, mais quel est son nom? Nzambe azali mokonzi kasi kombo God na ye is nani? Savior, but what is His name? Dieu est sauveur, mais quel est son nom? Nzambe azali mobikisi kasi kombo na ezali nani? You shall call His name Jesus, Tu l'appelleras Jésus, Okobianga ye Yesu, for He will save His people from their sin. car il sauvera son peuple de ses péchés. Nzambe akobikisa libotene na masumu na So yango. from the day of Pentecost, Et ainsi, depuis le jour de la Pentecôte, Bongo uta mokolo na Pentecote, all the believers were baptized in the name of the Lord Jesus tous Christ. les croyants furent baptisés dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. bandimi nyonso babatisamaka na kombo na nkolo Yesu Kristo. Acts chapter 2, Acte au chapitre 2, Misala mokapo na mibale, Acts chapter 8, Acte au chapitre 8, misala mokapo na mwambe, Acts chapter 10, Acte au chapitre 10, misala mokapo na Acts zomi, chapter 19, Acte chapitre 19, misala mokapo na zomi na libwa, Romans chapter 6. Romains chapitre 6. baroma mokapo na motoba. Everywhere in the New Testament, Partout dans le Nouveau Testament, Bisika nyonso kati na kondimana na since the sika, New Testament church was established, depuis l'établissement de l'Église du Nouveau Testament, uta botelemisema eklesia ya bokondimana na all sika, the true believers were baptized in the name of the Lord Jesus Christ. tous les vrais croyants furent baptisés dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. bandimi nyonso ya solo babatisamaka na kombo na nkolo Yesu Kristo. I want you to understand this. Je voudrais que vous compreniez ceci. nalingi ete bososola likambo oyo. We cannot remain in church doctrines and please God. Nous ne pouvons pas demeurer dans les doctrines des églises et plaire à Dieu. tokoki te kotikala na mateyi na mangomba bongo tosepelisa nzambe. We must come back to the beginning. Nous devons retourner au commencement. tosengeli kozonga na ebandeli. The last sermon and the first sermon must be the same. La dernière prédication et la première doivent être la même. liteyo na suka mpe oyo ya liboso esengeli ezala ndenge moko. The first and the last baptism must be the Le same. premier et le dernier baptême doivent être le même. libati ya suka mpe oyo ya liboso esengeli ezala ya ndenge moko. Before the return of Christ, Avant le retour de Christ, liboso na bozongi na Kristo, we must be brought back to the original word of nous God. devons être ramenés dans la parole originale de Dieu. tosengeli kozongisama kati na libo ezalaki na ebandeli ya nzambe. And now I've got good news for you. Et j'ai des bonnes nouvelles pour vous. mpe naza na basango malamu mpo na bino. There is also another promise in the word of God. Il y a aussi une autre promesse dans la parole de Dieu. elaka mosusu ezali na kati na liloba na nzambe, In Malachi chapter 4, Dans Malachie au chapitre 4, na kati na malaki mokapo na minei. God Himself said, Dieu lui-même a dit, nzambe ye moko alobaki, I will send you the prophet Elijah je vous enverrai le prophète Élie nakotindela bino mosakoli Eliya before the great and dreadful day of the Lord comes. avant que vienne le grand et terrible jour du Seigneur. liboso ete mokolo monene mpo ya somo ya nkolo ekoka koya. This is what God Himself said. C'est ce que Dieu lui-même a dit. yango nde nzambe ye moko alobaki. In the last chapter of the Old Testament, Dans le dernier chapitre de l'Ancien Testament, na kati na mokapo ya suka ya kondimana na kala, in the last few verses. dans les derniers versets. na kati na milongone ya suka. But it's not only in the Old Testament. Mais cela n'est pas seulement écrit dans l'Ancien Testament, kasi yango ekomami kaka te na kati na kondimana ya kala, It's also in the New Testament. c'est aussi écrit dans le Nouveau Testament. ekomami mpe na kati na kondimana ya And I sika. want our brother to read Matthew 17, verse 11. Je vais lire Matthieu chapitre 17, verset 11. na kotanga matayi mokapo na zomi na sambo molongo na zomi na moko. Let us stand while we read
this scripture. Nous allons nous mettre debout pendant que nous lisons cette écriture. tokotelema ntango tozali katikati na Just kotanga in makomi respect to the word of God. Pour avoir un respect vis-à-vis de la parole de Dieu. mpona kozala na limemi ya liboso na liloba And na I nzambe connected that you believe with all your heart the promise of God. Et je suis convaincu que vous croyez toutes les promesses de Dieu de tout votre cœur. mpe nalongisama ete bokondima bilaka nyonso na nzambe na motema mobimba Because only if you believe this particular promise, C'est seulement quand vous croyez à cette promesse particulière bobele kaka ntango bokondima na elaka oyo you will partake of the ministry God sent in our vous time. allez prendre part au ministère que Dieu a envoyé dans notre temps. bokozala na kati na mosala oyo nzambe atindi na ntango na biso oyo Matthew 17:11. Matthieu chapitre 17 verset 11. matayo 17 molongo na 11. Jésus répondit, yesu il ayanolaki est vrai qu'Élie doit venir ezali solo ete eli asengeli koya et rétablir toutes choses. mpe kozongisa makambo maso This is in the New Testament. Ceci est écrit dans le Nouveau Testament. oyo ekomami na kati na kondimana ya sika After the ministry of John the Baptist was long finished, Après que le ministère de Jean-Baptiste était déjà terminé, nsima ete mosala na yohana mobati esilaki kosila and also in Mark chapter 9, et aussi dans Marc au chapitre 9, mpe lisusu na malako mokapo na libwa verse 12, au verset 12. molongo na 12 our Lord confirmed the promise from the Old Notre Testament. Seigneur a confirmé la promesse de l'Ancien Testament. kolo na biso atatolaki elaka na kondimana na kala Il leur répondit, ayanolaki Yes. bango Élie viendra premièrement eli akoya eliambo et rétablira toutes choses. mpe akozongisa makambo maso If you speak to a preacher Quand vous parlez à un prédicateur soko ozali koyebisa na motei songolo about this promise, au sujet de cette promesse, likambo etali elaka oyo they will all say it's finished, it's all finished. ils vont tous répondre c'est déjà passé et c'est fini. banso bakoyanola ete esi eleki mpe esi esili And I want you to know the difference. Et je voudrais que vous remarquiez la différence. nalingi ete bomona awa In bokeseni Malachi chapter 3, Dans Malachie au chapitre 3, na kati na malaki mokapo na we misato read about John the Baptist. nous lisons au sujet de Jean-Baptiste. tokotanga na likambo etali yohana mobati And it's confirmed by our Lord in the New Et Testament. cela est aussi confirmé par notre Seigneur dans le Nouveau Testament. mpe yango etatolami kouta na nkolo na biso na kati na kondima In Matthew chapter 11, verse 10. Dans Matthieu chapitre 11 verset 10. na matayi mokapo na zomi na yambo mpe molongo na In zomi Mark chapter 1, verse 2 and 3. Dans Marc au chapitre 1 verset 2 et 3. na malako mokapo na liboso molongo na mibale mpe ya misato In Luke 1, 17. Dans Luc au chapitre 1 verset 17. na luka mokapo na liboso molongo na zomi na sambo In Luke 1, 76. Dans Luc chapitre 1 verset 76. na luka mokapo na liboso molongo na tuku sambo na The motoba ministry of John the Baptist was confirmed. Le ministère de Jean-Baptiste est confirmé. mosala ya yohana mobasi etatolami But we are concerned with the ministry promised for our day. Mais notre sujet, c'est le ministère qui est pour notre temps. kasi likambo na biso ezali mpona mosala oyo ezali ya ntango na biso We read it to you from Joel chapter 2. Nous allons lire dans Joël chapitre 2. tokotanga na joele mokapo na mibale Joel chapter 2, verse 31. Joël chapitre 2 verset 31. yoele mokapo na mibale molongo na tuku misato na yambo The sun shall turn into darkness and the moon into blood. Le soleil se changera en ténèbres et la lune en sang mwese kobongo na kati na milili mpe sanza na kati na makila Before the great and terrible day of the Lord comes. avant l'arrivée du jour de l'Éternel, de ce jour grand et terrible. liboso na boyei na mokolo na yawe mokolo oyo monene mpe ya somo I want you to understand this. Je voudrais que vous compreniez ceci. nalingi ete bososola likambo oyo This promise was so important to God Cette promesse était si importante devant Dieu elaka oyo ezalaki na motu mpenza koleka liboso na that nzambe the Apostle Peter, in his first sermon on the day of Pentecost, que l'apôtre Pierre, lors de sa première prédication, le jour de la Pentecôte, nde ntoma petelo na ntango na liteni ya liboso na mokolo na pentekote referred to the promise of the prophet Joel. s'est référé à la promesse du prophète Joël. ye azongelaki na elaka na mosakoli yowele Acts chapter 2, verse 20. Actes au chapitre 2 verset 20. misala mokapo na mibale molongo na tuku mibale
Le soleil se changera en ténèbres mwese mokokoma mulili et la lune en sang mpe sanza kati na makila avant l'arrivée du jour du Seigneur, liboso na boyei na mokolo ya nkolo de ce jour grand et glorieux. ya mokolo ya monene mpe ya lokumu. And verse 21. Et au verset 21, mpe na molongo na tukumela yambo alors quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. boye moto nyonso akobelela nkombo na nkolo akobikisama. You may be seated. Vous pouvez vous asseoir. bokoki kovanda. This is our time. Ceci est notre temps. oyo eyinde ntango na biso. This is our day. Ceci est notre jour. oyo eyinde mokolo na biso. Before sun turns into darkness. Avant que le soleil se change en ténèbres liboso ete mwese mokoma mulili Before moon turns into et que darkness. la lune se change en sang. mpe sanza ebongwana ekoma kati na makila. Before the judgments come upon the earth. Avant que les jugements tombent sur la terre. liboso ete etumbu ekwea na mokili. Just before the time of grace is over. Avant que le temps de la grâce passe, liboso ete ntango na ngolu eleka God promised to send a prophet. Dieu a promis d'envoyer un prophète. nzambe alakaki ete akotinda mosakoli. A prophet to restore all things. Un prophète pour rétablir toutes choses. mosakoli mpo na kozongisa makambo maso. Everything that was in the New Testament church at the Tout beginning ce qui était dans l'église du Nouveau Testament au commencement banso baye bazali kati na eklesi ya boyokani ya sika na ebandeli must be restored before the return of doit Christ. être rétabli avant le retour de Christ. esengeli ezongisama liboso ete kristo azonga. Acts chapter 3, Acte au chapitre 3, misala mokapo na misato verse 19 to 21. à partir du verset 19 jusqu'au verset 21. kobanda molongo na zomi na libwa kino tuku mibale na yambo. Repentez-vous donc boyoka mpasi mpo na mabe na bino et bongo convertissez-vous mpe bobongola nzela pour que vos péchés soient effacés, mpo ete masumu na bino malimbisama afin que des temps de rafraîchissement viennent de la part du Seigneur na ntina ete bantango na bopemi euta epai na nkolo et qu'il envoie celui qui vous a été destiné, Jésus-Christ. mpe ye atindela bino oyo aponamelaki bino ye yesu kristo Que le ciel doit recevoir jusqu'au temps du rétablissement de toutes choses, oyo lolo esengeli eyamba nanu kino ntango na bozongisama makambo maso dont Dieu a parlé anciennement par la bouche de ses saints prophètes d'autrefois. oyo nzambe alobaki kalakala na nzela na monoko na basakone basanto ya ntango na kala. And now we shall read Isaiah. Nous allons lire dans Ésaïe, tokotanga na mokanda na isaya Isaiah chapter 8, Ésaïe chapitre 8, isaya mokapo na mwambe verse 20. au verset 20. molongo na tuku mibale To the, yes, okay. À la loi et aux prophètes et aux Yes. témoignages, epai na mobeko mpe na litatoli si l'on ne parle pas ainsi, soko bakolobaka bongo te il n'y aura point d'aurore pour le peuple. tongo ekotana te mpo na libota. If they don't speak according to the word of God, S'ils ne parlent pas selon la parole de Dieu, soki bakoloba te engebene liloba na there nzambe is no life and no light in them. il n'y a pas de vie et il n'y a pas de lumière en eux. God, bozali te mpe pole ezali te kati na bango. God brought us up to date in the kingdom of God. Dieu nous a mis à jour dans le royaume de Dieu. nzambe atie biso polele kati na bokonzi na nzambe. We know the promised word of God for today. Nous connaissons la parole promise de Dieu pour aujourd'hui. toyebi liloba na elaka ya nzambe mpo na ntango oyo. It is not enough to know what God did in the days of Ce Noah. n'est pas suffisant de savoir seulement ce que Dieu a fait au jour de Noé. esuki kaka te ete yo oyeba oyo nzambe asalaku na mikolo na In the noa days of Moses. Au jour de Moïse. na mikolo na mose In the days of the beginning of the New Au Testament. jour du commencement de l'église du Nouveau Testament. na mikolo na ebandeli ya eklezia na kondima na ya sika. We live now. Nous vivons maintenant. biso tokobika sasa ipi. We must know the promised word for Nous today. devons connaître la parole promise de Dieu pour aujourd'hui. tosengeli koyeba liloba na elaka ya nzambe mpo na lelo oyo Because we are the children of promise. Parce que nous sommes les enfants de la promesse. po ete tozali bana ya elaka Believing the word of promise. Et nous croyons la parole de la mpe promesse. tondimaka liloba na elaka Receiving the spirit of Et promise. nous recevons l'esprit qui avait été promis. mpe tokoyamba molimo oyo basilaki kolaka. I say again, Je le répète. nakozongela koloba yango. all denominations can walk in their own way. Toutes les dénominations peuvent continuer à marcher dans leur propre voie. mangomba mansa bakoki kokoba kotambola kati na All manzela na bango. charismatic personalities can have their own
own way. Toutes les personnalités charismatiques peuvent avoir leur propre voix. bato nyonso ya mangomba bakambi nyonso ya mangomba koki kozala na banzela na bango. But if you are a true child of God, Si vous êtes un vrai enfant de Dieu, soki ozali mwana ya nzambe ya solo, if you have found grace in the sight of God, si vous avez trouvé grâce devant Dieu, soki osili koyamba ngolu liboso na nzambe, you will believe the promises of God for today. vous allez croire les promesses de Dieu pour aujourd'hui. okondima bilaka na nzambe mpo na lelo oyo. In Romans chapter 9, Dans Romains au chapitre 9, na baroma mokapo na libwa, and I want you to be established on the word of et God. je voudrais que vous soyez fondés sur la parole de mpe Dieu. nalingi ete botongama likolo na liloba na nzambe. Romans chapter 9, Romains au chapitre 9, baroma mokapo na libwa, verse 7 and 8, we read, au verset 7 et 8, nous lisons: molongo na sambo mpe mwambe tokotanga, Et bien qu'il soit la postérité d'Abraham, atako azalaki libota na balayama, ils ne sont pas tous ses enfants. banso bazali te bana baye, Mais il est dit: kasi elobami En Isaac, tu auras une postérité appelée de ton nom. na kati na isaka okozala libota libyangami na nkombo na yo. C'est-à-dire que ce ne sont pas les enfants de la chair qui sont enfants de Dieu, elingi koloba ete bazali te bana ya mosuni nde babyangami bana na mais nzambe, que ce sont les enfants de la promesse kasi bana na elaka nde qui sont regardés comme la postérité. nde bazwami lokola libota yango. so we understand from the Holy Scripture C'est ainsi que nous le comprenons des Saintes Écritures. nde na motindo tokososola yango uta makomi masanto, the meaning and the importance of the promises of God. La signification et l'importance de la promesse de Dieu. bolimboli mpe motuya ya elaka na nzambe. In Romans chapter 4, we read Abraham believed God. Dans Romains chapitre 4, nous lisons que Abraham crut Dieu. na baroma mokapo na mine tokotanga ete abrahama andimelaka nzambe. When did he believe God? Quand est-ce qu'il avait cru Dieu? Ntango nini andimelaki nzambe? From the moment he received the promise. Mais c'était au moment où il avait reçu la promesse. kasi ezalaki na ntango oyo ayambaki elaka. If you don't have a promise, you cannot have faith. Si vous n'avez pas une promesse, vous ne pouvez pas avoir la foi. soki oza na elaka te okoki te koyamba kondima. Faith is connected to the promise. La foi est connectée à la promesse. kondima etingami na elaka. So first we receive the promise. Ainsi, nous recevons premièrement la promesse bongo ya liboso tokoyamba Then we liloba believe the promise. et nous croyons la promesse mpe tokondima elaka And we partake in the fulfillment of the et promise. nous prenons part à l'accomplissement de la promesse. mpe tozali kokota na kati na bokokisami ya elaka. Jesus Christ was the promised seed from the Garden of Eden. Jésus-Christ était la semence promise déjà depuis le jardin d'Éden. yesu kristo azalaki momboto na elaka esi elaka mauta elanga na yaladeni. And then the angel Gabriel came to Et Mary, l'ange Gabriel est venu vers Marie mpe mwange gabriel ayaki epa na maria announcing the birth of the Son of God. et lui a annoncé la naissance du Fils de Dieu. ye asakolaki mbotama ya mwana na nzambe. And Mary was shocked and said, I know no man. Et Marie était étonnée et a dit: Je ne connais point d'homme. mpe maria akamwaki mpe alobaki ete nayebaka mobali na nzoto te. But the next moment she believed with all her heart. Mais l'instant après, elle a cru de tout son cœur. kasi na nsima ati kondima na motema na ye mobimba. And she received the promise. And she saw the promise fulfilled. Et elle a reçu la promesse et l'a vu s'accomplir. mpe ayambaki elaka mpe amonaki yango The kokokisama. moment she received the promise into her soul, Au moment où elle avait reçu la promesse dans son âme, na ntango ayambaki elaka na kati na elimo the na ye, Holy Spirit overshadowed her. le Saint-Esprit l'avait recouvert. molimo mosantu azingelaki ye. And the word was made flesh. Et la parole a été faite chair. mpe liloba asalamaki moto. And the Son of God was born. Et le Fils de Dieu naquit. mpe mwana na nzambe abotamaka. In the same way, we receive the promised word of God. De la même manière, nous recevons la parole promise de Dieu. na lolenge ndenge moko tokoyamba liloba na elaka ya nzambe. And the word is the seed. Et la parole est la semence. mpe liloba yango nde momboto. But in the seed is the germ of life. Mais dans la semence, il y a le germe de la vie. kasi na kati na
momboto nkono na bomoi ezali. That's why our Lord said, the words I speak are spirit and life. C'est pour cela notre Seigneur a dit, les paroles que je vous dis sont esprit et vie. Yango wana nkolo na biso alobaki ete malobo na yebisi bino mazali molimo mpe bomoi. So the moment you believe the promised word of God, Ainsi, au moment où vous croyez la parole promise de Dieu, boye na ntango ozali kondima liloba lelaka ya nzambe, the Holy Spirit comes upon you. le Saint-Esprit vient sur vous. molimo santo akoya likolo na yo. And the germ of life that is in that seed Et le germe de la vie qui est dans cette semence mpe nkono na bomoi oyo ezali na kati na momboto oyo comes up and you are born again. se manifeste et vous êtes nés de nouveau. ezali komonisa mapolele bongo oyo obotami Say kuta. hallelujah. Dites Alléluia. Boloba aleluya. Say amen. Dites Amen. à Boloba cela. amen na yango. That was not loud enough. Ce n'était pas assez fort. ezalaki makasi mpenza te. Beloved brothers and sisters, Bien-aimés frères et sœurs, balingami bandeko bali mpe basi, I make the statement again. je fais encore cette déclaration. nakotatola lisusu likambo oyo. All religions on earth Toutes les religions qui existent sur la terre mangomba nyonso mazali na mokili oyo will continue in their own way. vont continuer dans leur propre voie. nakokoba na kati na banzela na bango. All churches, all denominations Toutes les églises et toutes les dénominations eklesia nyonso mpe na mangomba manso will continue in their own way. vont continuer dans leur propre voie. bakokoba na kati na banzela na bango moko. All have the statements of what they believe and teach, Et toutes ont leur confession de ce qu'elles croient, de ce qu'elles enseignent. banso baza na kondima likolo na oyo bango bandimaka mpe point oyo 1, bateyaka. point 2, point 3, Et- that all the points, what they believe. Au point 1, au point 2 et tous les points qu'ils croient. na oyo ya liboso ezali boye ya mibale ezali boye na manso bakondima. But our statement of faith is the Holy Scripture. Mais notre confession de foi, ce sont les Saintes Écritures. kasi kondima na biso ezali likotatola makati na makomi masanto. So we understand the time we're living in. Ainsi, nous comprenons le temps dans lequel nous vivons. boye tokososola ntango kati nango tozali kobika. And I must tell you this. Et je dois vous dire ceci. mpe nasengeli koyebisa If bino. I would not tell you what God is doing in our time, Si je ne vous dis pas ce que Dieu est en train de faire dans notre temps, soki nayebisi bino te oyo nzambe azali katikati na kosala na ntango na biso, you could accuse me on the day of judgment. vous pourriez m'accuser le jour du jugement. okoki kofunda ngai mokolo wana ya lisambisi. God has done something very, very wonderful in our time. Dieu a fait quelque chose de très très merveilleux dans notre temps. nzambe asali likambo moko ya kokamwa koleka na ntango na biso. Just like he had all the prophets in the Old Testament, Comme il avait tous les prophètes de l'Ancien Testament lokola azalaki na basakoli nyonso ya kondima na the lakala apostles in the New et Testament, les apôtres dans le Nouveau Testament, mpe bantoma na kondima na ya sika, even the apostle Paul received a very special call. et même l'apôtre Paul a reçu un appel très spécial. mpe ata ntoma polo yambaki mbele ya lolenge mosusu. So I want you to know this, Et je voudrais que vous sachiez ceci, mpe nalingi ete boyeba likambo oyo, that the promise from the Old and the New Testament is fulfilled. que la promesse qui est dans l'Ancien et le Nouveau Testament est accomplie. ete lakawa ezali kati na kondima na lakala mpe ya sika ekokisami. God has sent someone like the prophet Elijah Dieu a envoyé quelqu'un comme le prophète Élie nzambe atindaki moto moko lokola mosakoli to eliya restore us back to God and His Word, pour nous rétablir à Dieu et à sa parole, mpona kozongisa biso epa na nzambe mpe na liloba na ye, to set all things back into the divine order. pour replacer toutes choses dans l'ordre divin. mpona kozongisa makambo nyonso kati na molongo na nzambe. And it was our beloved William Branham Et c'était notre bien-aimé frère William mpe Branham, azalaki molingami na biso william branham, whom I knew personally for 10 years. que j'ai connu personnellement pendant 10 oyo ans, nga moko nayebaki kati na mibu zomi, From 1955 to 1965. de 1955 à 1965. kobanda mobu ya tuku mitano na mitano kino tuku motoba na I mitano. was in his meetings in Germany and in the USA. J'ai pris part à ces réunions en Allemagne et aux États-Unis. nazalaki na kati na mayanga nene na allemagne mpe na amerika. I saw Bible days with my own eyes. J'ai vu les jours de la Bible avec mes propres yeux. namonaki mikolo na biblia na miso na ngai moko. I saw the ministry of our Lord repeat before me. J'ai vu le ministère qu'avait notre Seigneur se répéter devant moi. namonaki mosala oyo nkolo na biso azalaki nango ezali kozongela liboso na ngai. When Brother Branham preached
preached in Germany, Lorsque Frère Branham avait prêché en Allemagne, ntango ndeko branham ateyaki na mboka na allemagne he didn't know a word of the German language. il ne parlait même pas un seul mot d'allemand. azalaki koloba ata lilobo moko ya lokota na allemand te. But for every person in the prayer line, Mais pour chaque personne qui était dans la ligne de prière, kasi mpo na moto azalaki kati na molongo mpo ete babondela mpona God ye showed him a vision. Dieu lui montrait une vision. nzambe azalaki kolakisa ye limono. He could tell the person according to the vision Et il pouvait dire à la personne selon la vision akoki koloba na moto oyo ndenge amonaki na kati na mono who they are and where they came from. et qui était la personne et d'où elle venait. mpe na moto wana na esika